misala ya nzambe tobenga bango basala futi to basala biso tokutana kope ya prophète Mobe ayesi biso toya na église tokosala bababa biso mpo nga nga fille nga sala nanga kope nga na oke esala makambo na ngai na otyaka mabonza na ngai na église babake osala yango bakope na bango yango moni mpe biso mpe bana makenda tokoliaka bango kambo tokutana bango na liembo nga nzela na nga so tokutana na obikisa te na kope ofo nazongela ngo susu tema na topaki na banga na okoma baba na ozongela nayebi na nga paster wana eza na okope na ye aza na ye pasha na biso aza na ye pasha na biso basa nduba basala okope na ye mobali ana bimi na bino nyonso mais so ayi bomela na ye bolia na ye nga tema na ye beza yango kope paster nga mpe okati na 10% paster akomaki azwi mwa chambre ne mobe hotel akango nasala mabimisa milimo mabe a nzoka nabimisa milimo mabe eza na kati ya nzoto nalatisa bana bato oyo ezala na nzoto nini alatisa bana bato bakokabela bana botutu bana bato bazobala te bakomisi mpe na bafrere na baeglise bapede paster akoma obima na frere na église bafrere na église mpe bakomi bapede bo bakipede banini ebandi na église nakota na église na courage na nga te moto akokutaka no fo mona paster te paster emo mabenganga nga moko nakendaka vraiment nga mpe nakendaka na nga naketante nalati mo eloko na nga mokusi naketante paster likolo nango nanga agutenga ameli biloko na nga apres ameli biloko na nga po ameli biloko na nga c'est-à-dire komela biloko na c'est-à-dire agute ngai asakai na ngai mobima na nga mpe nasakai na ye tomelani apres likolo nango akomisika so nalukela ye so basere nalukela ye so bapede mpo ani bakisi na bango etindaka bongo. Je cherchais le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Je cherchais l'église, je l'ai trouvé dans le monde. Qui dit vrai, qui dit faux, bandeko balandi na émission oyo tozol benan makambo oyo ebele balobi makambo ekomi boye bazo condamner ba église. Ba mabe utinde penza makambo mabe utinde na kati ya basali ya nzambe. Basali ya nzambe nde bakomi ko pousser bato bango nde bazo tombola mabe e matamakasi na mokili po oyo bango bazo sala. Bandeko balandeza le sous maté au Christ apesa kibisote na émission on a GK Business TV beaucoup yoka ba témoignage na vérité oyo ko bima awa ya misala o basai na nzambe ba osa bandeko balandiko zapete komati na suka ya émission kaka ndenge car leader ya papi tombo kolopina joko mutatique informatique na défaut basalaka bakomaka na suka kaka ndenge meso to bakisela kai meso godé le choix ya bato ya Guy Umberto Kabisi mobali ya pe mbele bogar oyo aza wana na Belgique wana boluka ete po azalaka ya bato ya meso le choix na ndenge basalaka bakomaka ntina suka kaka ndenge tokose original Yvette Mwanza asalaka akomaka ntina suka kaka ndenge Zolix Ndandu Zola le réparateur des cœurs le cardiologue congolais depuis les États-Unis asalaka Kakandenge, Jack, Barak et Barakesh, à Salakako Makatina Souka. Là, je suis avec la douce Ngonda. Bonjour, maman. Bonjour, Agouti. Oza bien, hein? Oza bien, Angolanza. Ok, oza bien, Angolanza. Mais Mikolo, tu es là, nous, on a une réconciliation. Batomukili, basali, ba réconciliation. Tout le monde peut basali, lanza, balabi. Mukilinde était église. Parce que ba conflit les cas qui mingi na basai na nzambe baza koya bazo ko fingana baza ko se dénoncer mususu balobi ya ba voice ezobima alinga ka saki complot po aboma muninga na cher comme sika ya ba règlement de compte sika ya koya ko bwakela baninga ba mbwakela mais tout le monde quand même na ngambo mokili ba ministère basali ba réconciliation ba tomokili ba se réconcilier tout le monde peut quand même réconciliation ina basai na nzambe tant nous par exemple que Mike Kalambai na Denis Lessi va se réconcilier. On va tromper biso. Baebani. Et ma ba kena kuna ba si ba bonga sala mukili. Yo ba zongeli biso ba tromper biso. Baebani. Ba kende ki kuna. Ba kena biso ba kena. Ba bina mamba ya bongisa na mukili. Ah na mukili to zaka na 4 pasteurs à solo. Pourtant ba kombola ba ngala la prochaine émission. To aka na 4 pasteurs. Ba on se batigeli lokuta. Baba pasteur moi très chéri. Babimi na fraude, babimi na makena. Bakana ki te baza ba pasteur, bakana ki te ke baba te ya biso. Te mais en ka royaume et comment on ka royaume et comment ceux qui
Nde oza beso okufi na nino na internet mo na hérité. OK. Nde mo na église nde komi. Ba mo na la tika passe wana mbonga mabonza. Mutu mususu azwa perte. Tika mo na nga hérité. Héritage a commis soutien na ba église et comme ni royaume. Tout bien on est royaume Cuba. Tout royaume Congo. Mais Bible lobby rechercher la paix sans laquelle personne ne verra Dieu. Tango bazo tutana kimi ezali. Tango bazo soana, tango bazo bunda, moni ezo lembisa pe biso ba Kristo. Mais tango siko bango ba se réconcilier maman pour que kimia ezonga na kati na bango po moto azangi kimia moto azangi la paix akomona nzambe te. Yo etungisho po na nini? Na omona nzambe na makasi na ngamoko. Bon mutu nyoso ke na église a mutu malamu. So la muki dimanche au église no mutu malamu te. So continue ndako sambele longa nzambe pe mona. So au église pasteur atio loboko ayibio 4 étoiles no se retrouver ndé ozongi pe marambo esimba te me yazo pambo. Kana misante le bibo kende boko tandela ba maladi loboko bakobika. Boko benga na mungu même mise milimo mabe ekokende. Atandelo maboko yo pobi yo comme so akomi ko yibo to comme solo mabe. Nakala te be ba pasteur na biso azalika azane ka simple. Mais tellement ba monde ba pasteur nigérien bakomi kotambola ba mituka cher bakomi oleka na ba internet bakomi osama mandenge na ndenge ba pasteur na biso bakomi ko ba star à TikTok bakomi ba star ba internet yoza homme de Dieu te biso na église mais bakomi star à TikTok star à internet okomi oloba bêtise bokomi olinga basi na ba musicien bino na ba pasteur bokomi obeta ba coup d'état bokomi mwasi na pesa ekop kuna na pesa ekop boy ba te biso ni yo mo biso apaka no tika to sala ki paka Zana pasteur esika ate ya bato akomi kosala copie ya basi o bakwa ba coopérante bo ebite bakwa ba coopérante nga la copine nga abetela ba pasteur cop yo mo aka ser akoti na bionzo anaki pasteur alongoli ya mbamba na ba copine na ba sala cop ana na bureau ya pasteur oh lui est très saint hein lui esika onction pene vandaka copine os mambo beto témoignage vrai oh bota basala on la mituka basala ngonde basala on la mituka tout monde a ba épreuve basala on la ba bureau tout monde a ba épreuve ngai pe na za preuve ko camarade nanga abetela pasteur mo pa yeba ni ya munene abetela cop wana ya coach la pasteur basi ah cop ngo zaki pasa soka bengiye pasteur so na kosa ke surtout ba pasteur ba balate bangonde bazo silisa banzimi na église bazo silisa biso bana to yunga biso libanda bazo ama banina ba comme ça ba bureau na bango allo yena monzele mabwe na la posa na oyebika fi ana kote ki pa pasteur chelo exige pe ba profil la fi yango alobi azala bozala bo bakuma kote na internet otela makamnyo soli kana internet pasteur akulu ba fi mebele mabe fi mala mabe bomelo na téléphone ete msebilo anzote ti yo moni ke ta sert ata protocole yo ana komi mwasi ne bakomi ko sakana na ba sert na église et comment ngana ko bala ngai te pasteur na biso abena bala faire na église zo na zandi likama pasteur abeta na pasteur yo moni ba sert ba protocole ba chantre ba koma basa ba pasteur basi vraiment ba pasteur to sambela sko ouais to kende wa to kimela mabe na biso na église mais église on to okuta mabe to kende na biso ka biso molola o bato ba otsa biso mabo maboko na bango eza na makila maboko na bango eza mbindo tout ça skoni ngamo na koma na ma prophétesse mais ba lobaka na biso mingi to sala o bango ba osala te mais to sala oyo bango bazoloba na biso to sala vie na bango to kipete to toucher bango te parce que baza ba loin vie privée na bango etali biso te mais biso to landa kaka mateya to suka wana ba goche to landa vie na bango te ndeni ba bimise biso ba vie na bango na ba écran ba bimise biso ba vie na bango na ba internet na ba nini ba réseaux sociaux nyoso ba vie na bango eza ndeni ba bimise na ba humilité na bango ba bimisa onde biso mto bimisa yo moni ba baise biso makasa 100% à 100%. Bino mo bimisa dans ma be na bino ba humidité na bino na kala to eba bata ba bombe bata ba toko ba bimisa biso ba ninyana mais komi bango ba sala nzambe to benga ba sala futi to ba sala ni
baoteya biso ni tokobongama ndenge nini tokolanda bango ndenge nini yebisanga na tokolanda bango ndenge nini mais tolanda bango ndenge nini mais nebandela mission elobi bakendeki kuna balobi na bango bazonga basala semblant bakenda bisika na bakenda bisika ngo ekozala bagenre bisika nini bamo bayebi bamo bayebi bo bamiracle basala bamiracle basala yango nde joko bamiracle nyonso esalama mokilo eza esolo biso tokutana na cope ya prophète Maobe ayesi biso toya na église tokosala bababa biso mpo nga nanga fille nga asala nanga cope nyonso esekaka mbongo eya na osala paster nga napesa biso nga bakasha bien tema nga na mwana osolo abi nasala yango nakoma nanga baba solo nabangi nabangaki oseka te la magie de l'amour Glody Luka Langangu la mère des enfants comme makambo yo bangi nao nga na bangaki nanga ba copine nanga tema baza basinyaka basine la bo basali nga tema na bangaki natali papa nanga za soda tia memanga na hôpital akamba sali sanga retard trop tard mais na kati oso beta lisolo ba mutu musuto lisolo na yo biso yo na kati ya cop nga sala cop nyonso je peux passer abina tegele makola bat na olota mabele na tegele na tegele wayaka na église akosake na sali miracle so na otegele na okenda mpe na quartier na olanda maloba bato na oye na beteli paster kende bimisa prophétie boye na osala ngo ebi paster mo bakufaka nda azalaka kote baselemba azala mobala kopi na nga paster ana nda okotela basa mabele obibisa banini azala mobala kopi na nga tomelana ye tobinela na baku tobambe nsima lokwaka tobambe mbongo akobouge totata mopanzi te aza mbala copine nanga bumelane na ba paster ando sa miracle te mais preuve ene ke tanga kufaki to ka mabene bimaki bele biso pe bana makena to sala da cop na ye to sala da cop na ye bana makena ngolo bani ke biso ba fio to boya na biso ke mutu mo be asala biso di ka biso mo to sala cop na ndenge na biso to bimisi vérité to luki cop koto to opesa to ko teka dossier akopa makena yango wana ekoma na église yango bamakopa makena kasi biso toyabala makena naoya na église nalati mwa jipe na mokuse na mitiki mipende na mpo nalati pantalon na ntiki mipende nanga libanda paster ntango amona abetaka 100% na mipende nango ntango aza koatire lobe abenganga te ntango abenganga na biro agute nga lobe anayisaka mpe like nanga motu mosusu agute naoyele motu te kope na biso bana makena yango nati donc de quoi bimaki na TV alobi makambo ya singa ya luketo tozo mona na singa rouge banini na ndika banini tout ça là donc ezaki na mambo solo bayebani ba cop na bango na kaleza cap nigérien kazo sala zo koisa batu kitamba asimi prochette mais biso na Congo ekoma po ani pasteur olinga rouler pasteur olinga tambola pasteur olinga yepe asela téléphone na chemin bandimba zo tambola ka ba piéton mundimi tisiko azalaka na mutuka te mundimi ti siko mabonza na biso ezotondaka basuspendre mabonza te so baovivre te moke te nga na oke esala makambo na ngai na otyaka mabonza na ngai na église babake kosala yango bacope na bango yango moni mpe biso mpe bana makenda tokoliaka bango ka mbongo tokute na bango na lie mbongo nga nzela na nga so tokute na obikisa te na cope ofo nazongela ngo susu tema na topaki na banga na okoma baba na ozongela ngo po ba envoie maka ba tinda bana bona ba poto mais mundimi mo tena atindi mo na poto église ane ezaki lupango moya mukie église nini église esombi lupango ekomi kombo pasteur est-ce que pasteur mta sombi lupango wana est-ce que c'est comme la yo pe pasteur alinga yo to moi ricochet na pasteur c'est comme la yo na loba qui ont déjà toujours sa vidéo toujours sa vidéo et pour la moi précision pour la précision moi pina bo na beta na bango na beta na bango to ba ke pasteur a goûté après le bébé singa na lukile mutu na beta na bango yemo pe sika vanda mi yebi zela et ça lui joue te a goûté yo a beta yo beti na après lobi na yo o lukile mutu mutu ça lui joue te bo basa ndumba pasteur obeti nanga sko benga lukile mutu mutu ko jinga lokola bale na moko bo et révolta ki ote nebi nanga pasteur ana eza na cop na ye aza na pasha na biso
Ah, ok. Aza na passion na biso basa nduba basala ba copine ndeni. Mobala na bimi na bino nyos. Mais so ayi bo mela na yi, bo lia na yi. Nga tema na ebeza ngo kopa pasteur nga pa okati na 10% na. O pe na mema ki okati na nga. Siko na boya kopi point. C'est pas bina zonga subis encore na zonga. Na zonga. Donc nous sommes na bureau. Oh, tout ça on a bureau. Pasteur a koma ki azu mo chambre ni mo be hotel. Aka on a ça na bimisa milima be a. Nzo na bimisa milima be za kati nzoto na lati abana bato. O za nzoto ni na lati abana. Alati abana bato. Ba kabila bana tout bana bato bazo bala te. Moi na ta komi na 45 azo bala te poani. Masumu ya baba biba bimala bana bato. Bandoki ba bebisa be église. Ba osela be to la bana bato. Ba osela be to la frère bato frère ninga balo ko bala te. Sera na moni aza milima be. Nzo ande yemo acha emiso 4 e passe. Akoma na ballon na e. Osea na la posa oya olambe na ngai na okende ngoma nzo na kengo bate. Akota sera na ndako. Ba komisi pena ba frère na l'église ba PD. Pasteur akomo bima na frère na église. Ba frère na église pe akomo ba PD bo ki PD ba ndelo. Et bandi l'église. Frère akoma ka na benda ka beauté, akomi na beauté fali. Nzo na za na PD. Frère azo yemba na église tala ka mikolo ba nini ezo beta na l'église. Ba drumo ezo beta na église. Loko aka wera. C'est beni ya rosa. Tozo bina ngo si maison ninga la kaka. Siko simane ezo ninga ba église pe comme ba caméra. Pasteur ata sert on a pointé. Asepeli singa maza ba gunanga. Azongi na sert ala te. Azongi les frères, il faut raza sime. Frère ma fona liae. Ali frère. Parce que tant ça la bon yemo comme ndako ya to azaka pe na bazana pe ba petit na ya tina. Botan na ba biso bana makenya. Na ba église pe ezali. Ana moi biro. Parce que tu yo bonane avant okoma kuna na mta ya ko contacter. Na kota na église na courage nanga. Te muta ko contacter no fo mona pasteur ba. Te pasteur mo mabenga nga mona kendaka vraiment nga pe la kendana na ye tante. Na lati mo lo na mukusi na ke tante pasteur. Yo ki ne ko sambela te o ki ne ko tante pasteur. On a geta sa chance na bala pasteur. Bonga na ko bala pasteur te. Na ko mama pasteur. C'est que ba église balatsa ba sœur ba jipa mire bana ba on a raison hein. Bana kindo kimoki ndume tondi kuna. Malamu ko tolinga no église ba sœur ba beto atatu ba pexa. Ki ndume tondi kuna. Mama webi ke elobami ke eza impossible scandale ekoya. Mais malheur par qui le scandale va arriver, ningi yo malheur ya pasteur comme les lanzela no yo ke tenter pasteur pour akuisa. Webi ke malheur le koya on a vu. Malheur ekoya na ngandeni. Tonga na Yesu aza mosala nzamba solo. Aotikanga. Yemo alimbisa nga te poani. Alinga adoda. Alimbisa nga te poani. So aza mosala nzamba solo nga atika. Atiki te a continuer na nga pe na saigne. A continuer na nga pe a komisi likolo na ngo susu. A komisi nga su mutu nena lukela eba. Likolo na ngo. Likolo na ngo nanga. A gutenga. A meli biloko na nga. Après, ameli biloko na nga ko. Ameli biloko na nga. C'est-à-dire komela biloko na c'est-à-dire a goûter ngai a sakai na ngai mobimba na nga pe na sakai na ye to melani. Après likolo na nga komisi nga suna lukela yesu ba ser. Na lukela yesu ba pede po ani ba kisi na bango etinda ka bongo. Etinda ka bongo. Etinda ka fo bazwa ka ba pede, bazwa ba ndumba, basaka na bo ba memaka biloko na bon. Tala na mikolo na elo ezo reneni. Likolo na ngona. Makambo ezo reni mikolo ba sokola bat na sokola papa. Ezo reni so na mboka nini yango. Ba sokola bat na sokola papa. Ah pe na Congo na comme exactement makambo na. Bon na Congo so ekomi oyeba ndeni. To na oblete. Esenga fo mutu mo za brancher kuna pa yeba. Mutu mo za déçu pour abimisa libanda. Ba sokola bat ba longola ba slip la ba en plein air. Maman munene yoka ba revolver etonda mais alongola sokola na bassin. Tu es basé au sokola bana mais comme na ba maman na ba papa. Ba sokola ba ondeni. Mais est-ce que nous surtout on a trop bana nous surtout on est commune pour église zarabo tetanga ba papa ida ba aidi na bala mamoni zalaka te mais pourquoi makambo e komi lelo elo ne komo tinda pena ba pasteur ba koma na niveau ya kozela nguya ya nzambe te miracle par Dieu te batenga na niveau elo ni sale ba go chembongo. Ah OK Mbongo ni mtu esabo amwa muninga lazo rouler na mtu ka chéri pa oninga sani. Ah rouler donc envie hein oh azo ko envie. OK
ba pasteur pe ba komi ko enviette amona muninga na leka kati nzela mulai ti awa ngape na olinga loba nzela mulai kebo ko lumumba na mutu na suki pasteur ana lati veste cher veste kombo oyoji ngana olinga skona lata Zara na leka esengani mabonze koti muke esenga sani akende kana loge tozela nzambe eumela akina nzambe nyangwa lobiki ya nzambe eumela obombo ba ozo eza nzambe toaka na 4 pasteur onga ebi ya solo kotanga komona bango te na tanga te po ba yolanda nga ko mandanga na biso te ba bominga na nzela toaka na 4 pasteur mais bo ba tika nyoso ya lokuta na lokuta ça mai na TV ça boye na TV zo prochette biso to ça na cop na bosani cop a chombo pasteur ana leki tozo benga après tant monsieur sidi bengo ozwa ete mais biso ba bureau na to yebi biso ba bureau na to yebi osali cop ya chombo pasteur leki na émission to benga ti en live to benga allo pasteur ngandi na zambo na botaka te ngandi na zambo to pasteur asisi émission yo zo numéro na benga eleka te yo posali ya cop wa yo liaka noka na nsima na bango na olia na nsima na bango mpe bango balia ya biso nabwaki mabonza na bénéficie nabwaki mabonza na ye kozwa système ezali na tieme na ye kozwa ngo nabwaki mabonza na ye kozwa yango nga nakoma préféré nakabe na babola na nzela préféraka na vie okabela mobola oke kopesa mbongo na ONG ke opesaka mabonza na église ozovwambisa pasteur yo na osumi mutuka te yo na obeti ata tour à poto te mais pasteur ana poto kwenda vutuka bani baotanga na poto eza péché eza lisumu na miso ya nzambe yo mona omibongisi te mais ozobongisa pasteur est-ce que eza malamu malamu te ozolonda na libanga d'accord est-ce que lelo okendaka na église nakende na église mpo na biso naki église nazwa cope kuna yo nakende église yo kende église te mpo na kosambela mokenda nde mpo na cope nayebi biso naki nazwa cope. Tu crois en Dieu? Nandima nzambe pe ni mtasalanga obatelanga mingi tobotama na bakufi mais nga na komi na 2022 et en plus anniversaire le 25 mai na komisa nzambe tende na ok na zimbo na pesi na ofena ba ofena balia ba mama veuve balia kena ke pesa bim no sambila na yo na sambila nga mona ndako yo mona ndako de toza biso mbe to ko former pe église to sambela nzambe oyoka biso te ona oza pasteur atanga ma pasteur bonga no zana yo monzimi nanga ata berger kitoko na ozala berger de église ya Ngonda la Douce mais sikoyo ndingi bazolanda wa baza pe batwa tiko pe yo moni makambo ebele pene na bango yo ki pe ebele osali pe ebele s'il faut vraiment couper ça conseil te pour baza basena nzambe message ino kopesa bango kasi message esangani na conseil biso pe bato mabe toteya pe bato malamu tema bango babombama na nsima nzambe babi baza bato malamu biso sikoyo to identité bango toza biso bato mabe babongisama misala na bango po baganye ba ame nde ezalaki liboso baenvie bilo ya mokili te totika ngo toya bapaya totika mituka wana me bobongisama misala ya nzambe nzambe asala yo asala nga tolanda te kaka na rouler na zala boy na sala boy bo excuser nga vraiment na bimisi na ba vérité na bino te na tongi na nga bino te to tei bino nde ko biso loza bato to edika masse tellement na lia na bino na yebi bino bo limbisa nga vraiment bo bongisa ma misana na bino papa na ngai bo ma papa na linga mingi bo ma papa vraiment bo ba sala nzambe bo bongisa misana na bino o mukina biso ke malamu so moni mokili ezo simba te pona bino Gongo ezo simba te pona bino bino basala nzambe bo bimisa ba humilité na bino en pleine batte bo bimisa na ba internet ba réseaux sociaux nyos bo bomba ma ba salité na bino pardon na sengi mino ma pardon na komanza papa Simo Kimbangu atikela biso mokili ezalaki bien Yesu Christ atika mokili ezalaki bien mais biso ba oto ye na génération o to baby si bo excusez nga vraiment bo landanga pete o botine na bato ba bomanga pardon na bimisi komba mutu te. Voilà, tout tangi kombo mutu te tolingai kaka to sali pete poto nuire na mutu mais tolingai quand même to ebake nzamba zali
Alors que les ténèbres ne régneront pas toujours. Il y aura un temps où la lumière va jaillir sur le monde et va dissiper les ténèbres et l'obscurité. Pour vous là qui n'a émission ou en tout cas tous les commentaires Nabino, j'étais avec Ngonda la douce sur le plateau. Aujourd'hui, il y a GK Business TV. En tout cas, vous continuez à s'abonner, vous continuez à aimer et surtout vous continuez à biso bas suggestion Nabino, biso Nabino, tolobaki musala kaka nezo sangsa biso avec un appel sa beauté, la magie de l'amour. Je l'appelle comme ça la mère des enfants. Glodé Lukalangango, maman na Dorea, ma sengei de Kasongo Ndoia, maman na Gamaliel Kasongo Amouri Ndoia papa, maman na Goshen Kasongo Taïbu Ndoia Noko. Na pesipe mbote a Adrienne, tantine Adrienne, maman na bato na Poliana, tantine ya bato ya Igor Nkolo, na pesi mbote na Tatiana depuis Chypre siko zalua pina leki na ngai Saint-Tuche belle sœur na ngai tantine abiso et puis tolobi to yembi joyeux anniversaire na tantine Nongi Adrienne atokoksa ah noko ya bana Obed Kabea Igor Kolo la douce prochainement to kutana suba benga batinda ba commentaire maman ba finga ba finga ba pe ba ko encourager batinda pe sujet na oya tinda sujet ba koma vraiment batinda sujet na oya na répondre ba o pa mona lo ba sujet musu na komela masanga tina mila masanga te olanda apparence na ngate ezara apparence abana ba soda mama nini ya babenga nini malafu ma papier rien te na mela ilo makasi te papa biso ebisanga nazara likolo so na bina mela dans le kamukili manam nazaka normal ko papa botanga pa mela masanga te ba courage belé kaka ya botama pesa kasi bye na bande ko na biso ya GK Business TV na pesi mbote mingi na papa na ngai Dedo Singonda mama leki na ngaza na Luande butu masoutenir nga vraiment Keren Matondo Keren depuis Luanda tope simbote boka ya bato ya Dido Amouri président na mobali ni mama na cancer na bosante famille na nga mobima so na bosante copine na nga wa sa jour Lorette Balavo ma copine chérie na Sarah Bwanga mama ba copine na nga motema Sarah Bwanga Kandela Mingombo mon président respect mon président Jerry Kobektox papa Masani nga vraiment ngonda na zala 207 ba comédien mutuma bimisi nga vraiment na bima la kuna mais na bima mo bima Amelia bima na bima mo bima te loko ezala non la kati mais ti longonda kuma ba vitesse akoma pour les akati boulevard yemoko grâce à mon président Jerry Kobektox mbote no ebele papa na bosanité unité des mesures en France babi ma partenaire na nga vraiment ba on a piembo tété et bakaba té bay check avec Yves de la presse et Yves Coco na montage ngana bino de te écouter le prochain numéro bye.